Mbote bana Congo nyonso, bana Congo, bana mama Congo, bana a Congo mongali, nga yabino trésor King Bukele, à la présence de la résistance à la République démocratique du Congo, toye lusu koyebi sabino makambu o ba dirigeant au gouvernement cruel, o azolinga kosale la biso na mboko au Congo. Kaka bango, ba lobby ba zui, ba décision moko oye kosunga, peuple azala protéger na maladie oyo bino na biso tozo yebi coronavirus. Mais nini ezo leka na mboko au Congo. Nazasi tozo tamo na bino na ba robine, bomo na ke bakangi mai. Oyo mboka ya ndenge nini mboka o constitution lobby, peuple azana droit ya eau potable. Peuple pa azana droit na tan o bozo senga peuple asokola ama boko tango nyoso. Mai bino bokangi, komunike bo pesa ki wapi. Bo pesa yu komunike nil pa, bozi mai bokangi. Mena bandaku na bango, ba mai ezo bima, bana na bango bazangi ba mai te. Peuple oyo azangi mai akosokola ama boko ndenge nini. Kopi ya gouvernement na bato basala ka soki vende soki désinfectant nino a désinfectant vende et komi omona na misu désinfectant wana ezaki na 800 francs et komi na 5000 francs lokola yango basale la kango 100 mai yango bakangi mai po bato bake kolukaka désinfectant wana basomba yango basale la yango pourquoi tant il faut bo sauver peuple bino bokomo sa ba kopi na bino boye bake non révolte tango yaka ezela motote peuple congolais to tambola to mona na ba robine mais loko na ko senga na peuple oye ba que soki moto azonyo kola yo yo pe nyokola e tango ba ko nyokola ba ona banda kuna ba mai ezangite to pusa to ta na ba robine nini oyo eza na ba robine e bongo bandeko ana za libanda na la tsebino tala ba robine tala mai ezate bazwi mai bakangi maboko boko sokola na nini tala bachuku ya mai mai ezate kongole mai ezate bakonzi ya ndenge ninyo makasi na ba decision oyo komatisa ba transport boko mona biloko ya pamba tozo kende wapi na mboko o Congo ebongo bino boko kumisa ja bakonzi bako so ba decision pone sunga peuple peuple asa nini anyo kwa mate peuple zo maladi wana te oyo ba decision bako so po peuple zo maladi ana te na kokanga mai boye peuple zangi mai tozo kende bomo na ba robine nyoso oya kintsasa na la kisabino debo bomo na peuple na volonté na ye atse ba cantine o batu bako so kola maboko ota population mais mai ezate mai ezate siko bolo bake ba konza boye baza souci a peuple ya boye ya boye mai ezate siko maboko ato sokola na ni hein ba konzima ono ye bate to zwa ba konzi to tsa bango wapi toto ti tsa bango sikani hein to continuer bomo na makambo ele kana ville ya Kinshasa ama awa na yeli suna deuxième sika bomo na wango mai ezate mai ezate ongola osoba maboko na nini mai ezate mai ezate bakangi mai mai vraiment ezate bakonzi basana ba volonté na bo bakangi mai sikoyo to sokola maboko to ebito to sokola ngona makolo to sokola na bandaku na bango to sokola na ba mai deuxième eloko yango o population yango moko gouvernement pe sie mbongo te atie po bandeko ne basoka mabo me ba bakati ma boya bota ba robinet ya Kinshasa ba robinet ya Kinshasa mai ezate mai ezalaka lisusu te corona bakangi biso ba mai po tozwa corona bien ya ntolo ba corona ngo elanda bango na bana bango na babasi na bango akokota na ba mapangu pona la kisabino po bokolo bao azika lupangu moko ana eli suna lupangu mususu bapangu ba mapangu ya Kinshasa boko mona mai ezate mai ezalaka taba biloko ya bato taba biloko ya bato je me permets na kota na ba mapangu ya bato na filmer po ola kisabino ke Congo oyo moto ako boma congolais eza ba konzi pona kozwa ba decision na mituka bokota 3 personnes pona kozwa ba decision te congolais mitombolete kamate wa baza premier mais pona ko priver ba tout eza mai
Oze loko eko sunga Kongo. Lepo soka to lingo tokisa Kongo bololo. Ifo mayezala. Soka to lingo sokola maboko. Ifo mayezala. Soki o lingo liyabi o renforce sante. Ifo mayezala. Onike lamba. Ifo mayezala. Mema yango bakati lose la vi. Tuebite tozo kende wapi na gouvernement ya boye tope na bakonzi ya boye. Nga ya bino kolo Kongo. L'héritier de la République démocratique du Congo. Les résistants. La présence de la résistance au Congo na obi topanza video poto la kisa moté mamabe ya bakonzi ya Congo ya baza mité mamabe ba mité amabe ya corona ebo mabango ko ba o pouvait biso na biloko ebo mabango na bana bango na basi na bango merci.